Shalom bana nzambe na pesi bino mbote na kombo na Yesu. Eza ngai ferme mintsakala na Yesu na pokwa oyo na partager na mnolo bana nzambe. O nzamba tie kati na ngai po to sola na pokwa lelo. Eza na likamo na lina loba po na tia na biso bana nzambe. Ngali ngana liboso ko lobela bana nzambe. Po Bible lobi ete jugement ekubanda na kati église. Ebana mukilité. Jugement ebana kati église. Monia. Alors na lingina na loba tant so loba yo lobela ka banda ba parent tete ba parent pe to lobela bango. Pe ba parent pe so bazo yo kanga pe. O ba bino no Yesu so ba yo kinga bandi mela pe Yesu po ba bika ba ko bana nzambe. Ndenge yo okulanda ngoza mwana nzambe. Alors na lina loba ni na pokwa lelo. Na lina loba ko yeba Yesu. To yamba Yesu ma fière lokwa moko to mobiki sa biso. Est-ce que to yebi Yesu? Pani na lobi ndenge wana. Na tuni o question wana. O yamba Yesu lokwa moko to mobiki na yo. Est-ce que yebi Yesu wana oyo yamba? Soko yebi Yesu wana oyo yamba. Soko yebi ye na bomo ina yo pendo yamba epe o yebi ye ndeko ozala muto vanda. Oza mutu ofandi efika moko oza pose. Moni. Oza pose. Po oyebi oyo ngana yamba aza nzambe to azali pona yo oyo yebi alors oza mutu oyo ninganaka te. Moni. Oza mutu oyo ninganaka te. Ndeti nga na yamba Yesu na bomo inanga na yebi ye aza nani pona nga na ninganaka te. Ko ningana te na sens nini? Tozo mona lelo makambo belezo leka na mokili. Bana nzambe mingi baza su posete. Posete na ndenge nini? Oza na église na osambelaka. Oyamba Yesu kwa mokopi mobikisi. Oza na église na osambelaka. Mais tango ba difficulté ye, tango ba problème ekomeli yo. Obosani ke oyamba Yesu kati na yo, pe obosani ke oza na église moko sambelaka, obosani ke oza na pasteur moko oya teyaka yo, otiki ye oke koluka epa mususu. Po kuna efika okei, ozoka ba témoignage. Kuna bazo bikisa, kuna bazo sala boye, kuna délivrance, kuna boye. Ali otiki pesa ozalaki mbangu oke kuna. Siko na nina loba, so na nina loba na liko loba makambo yo. Po na zotala pe mingi yango pe bozo kende bongo. Tango bozo zonga, boke muna kasi mabozongi. Pes bo bandelaki, bozu na no pe loko te pes bo kendaki. Bozu pe loko te. Ale bosani ni bozongi. Siko tambo ko yoka su mususu sa bimi, mbangu bokei. Pe loko na boluka wana, bozwa ngoka te. Pona nini po boyebi te. Oyo yo ndimela to obo ndimela na, boyebi te aza nani kati na bomo ina yo. Oyebi te. Soko yebi aza nani kati na bomo ina yo ndeko, ozala muto ovanda. Moni. Okozala mutu oyo ovande fika moko, ozala mutu o ninganaka te. Po eza kati na yo aza nzambe. Oyo eza kati na yo ayeki pe akufela ki yo pe abikisa yo. Ozomona. Soko yebi Yesu. Soko yebi Yesu masiya, okozala mutu o ninganaka te. Okozala balotete na tout va. Mu pepe yebo okei. Oke na droite, oke na gauche, oke na noir, oke na sud, oke na centre. Te. Okozala mutu ovandi. Pose ovandi. Po eza kati na ngaza nzambe. Na ndimeli ye. Na kozala mutu na ningana te. Ata ba difficulté zo ya, ata ba problème zo ya na kozala mutu na ningana te. Moni. Oui. Na liko bateke. Tola ndaka ba passer musu te bazote ya. Toto ke na to frekata ba église musu te. Na ba na sens wana te. Na ba na sens wana te. Na pas na sens ya ko vanda, faut de fika moko vanda. Oza le fika o vanda osambela ko vanda wana. Moni. Oko ke no pe ko landa séminaire mo quelque part, oko to na pe ko landa maté mo quelque part, eza mabete za bien. Mais oyo tozo oyo ngana zo mona sikoyo, otiki église na yo. Po passer na za onction te. Po passer no makambo ye pa na yo to mona lo te. Oke mbangu kuna, po kuna bazo sala délivrance, po kuna bazo pesa boy, po kuna bazo sala boy, po kuna so oke za tikotaki nde balobaka. Yango tiki place na o tiki place ozalaki oke kuna. Soki ozalaka na église te, ozalaka na fiko ke osambelaka te. Oke ikuna eza mabete. Mais so ozalaki na fika na osambelaka, ozalaki na église na yo, ozalaki na pasteur na yo,
ondimela yesu mpo nozoningana ningana mpo nozoninga ninga mpo nozotambola tambola mpo na nini mpo oyebi te oyo ndimela wana aza nani oyebi te oyo ndimela makambo nini asalaka oyebi te oyo ndimela wana aza na nguya ya kochange histoire na yo oyebi te mpo so oyebi yango oza moto ovanda oza moto oningana te ozomona so totangi na bible na Jean 4 disent lisolo ya Yesu na femme samaritaine pardon Yesu tanga mane ko so na mwasi wana mwasi na yebaki na yete ke oya zo so na aza Messi a reconnaître ki na nuté ayebaki te moni tamba niko solola Yesu asenga ki mai e bandeli solo na bango bandaki bongo Jésus asengi mai mwasi ko loba ke yo za muyuda biso toza ba samaritain biso na bino toyoka na te na opeso mai po anini Yesu banaye koloba na ye Yesu anaye koloba na ye na Jean 4 dit dans le Bible Jésus lui répondit si tu savais quel est le don de Dieu veut te faire et qui est celui qui te demande à boire c'est toi qui aura demandé à boire et il t'aura donné de l'eau vive. Tant moi ça n'a répondre bongo, yes alobi na ye. Ceux qui ont yebaki likabo oyo nzambe alingaki ko sala yo. Pe oyebaki nani oyo azosenga oma ya komela. Yo nde muto ne ko senga ye apesa o mai. Pe mai ngako ko pesa yo eza mai ya bomoi. Eza mai ya bomoi. Ndeko so ndimeli Yesu ko na bomoi na yo. Yeba ke Yesu akoti kati na yo. Ozui vi ekoti kati no. Vi ekoti kati na yo. Ta oyambi Yesu mafia. Lokola mokonzi pe mobikis na yo. Vi ekoti kati na yo. Yesu akoti kati na yo. Aza bomoi. Akoti kati na yo. Alors, tant où Yesu akoti kati na yo, ozui vi. Vi wana eza kati na yo, ekosa nini, eko bimalibanda. Eko transformer vi na yo. Ya oto mona ata mutu yambi Yesu, sa zaki mutu makamabe, a changer, akoy mutu malamba. Akoma kosambele, ata zaki kosako ya tika. Pona mi po Yesu akoti kati na ye, akoti vi na ye kati na ye, vi wana siko e transformer ye, e komisie mutu mususu. Ozomona. E komisie mutu mususu. Moni. Yanga na baraso mutu azo sambela. Eke makambu ezaki na oka na tanga kala. Aza na oka su lelo, mutu wana yamba Yesu te. Ata vote ya formala. Ayamba Yesu te. Azolo bana ekara me yamba Yesu te. Moni. Ozi vite. Posoko ozi vi kati na yo. Oyambi Yesu, ozi vi kati na yo. Vi na ope faut changer. Bon moi na faut changer. Batu pa mona Yesu kati na yo. Na lo lenge na ko za pa mona Yesu kati na yo. Ozomona. Faut mona Yesu kati na yo. Puisque vi na ekoti kati na yo. Moni. Christianisme eza vi kati na yo. Yesu kati na yo. Moni. Vi kati na yo. Moni. Moi ça na yebaki na ete. Ayebaki Yesu te. Moni. Tanga bina Yesu biso na bino toyoka na rate. Nasa sake ka lokola muyuda moko boye. Tant sous les randinga lata su Yesu fait lata nge ba yuda ba lata. Moni. Mais tant où Yesu a continué na profondeur à l'isolo. De moi ça ko reconnaître que te wa za méfie. Ndatika ki Krishna ki mimbango ke fa boya. Na moni mutu mo kuna alobelinga makambo na sala ka yo na de méfie. Batu ba yaki. Ozomona. Ndeko soko yebi Yesu, ko soko yabi Yesu, akoti kati na yo, vi na ekoti kati na yo. Ndeko o changer. Peut-être o changer wana, o karamuno konote. Eko pousser yo, oloba na batu na tia na Yesu ba ya pa na yo, ba ye fika o yo to sambela po, ba zwa vi wana pe o yo zwi. Puisque Yesu akoti kati na pe so vi. Siko yo pe fo pe sa vi yango pa batu. Mais le bato azo pesa batu vite pour la ni po ye moko vi wana kati na ezate. Moni.
Ye moko vi wana kati na eza te, moya pesa bi bato vi wana eza te. Oyamba Yesu me lokolo oyebi na Yesu yango te. Moya pe oyebisa bato Yesu yango eza te. Po oyebi ye te. Oyamba ki eka mo oyebi ye te. Oyebi ye te. Moi ça ayeba ki ke ta ba ni ko ba Yesu sot okiti on a so au monde ba kesa tunaki Yesu. Aba na Yesu bino bolbaki to ko sambela na Jérusalem. Ba ko sambela ngoma bino ko sambela na Jérusalem. Yesu abina été bongo te. Moi ça ayeba ki yango. Mais ayeba ki na été ki o aso banana yende Yesu ngo wana. Uzomona. To yamba Yesu mafia. Beli na batu boyambi Yesu me boyebi Yesu ngo te. Yo kwa boyebi te ngo tandi bozo tungana. Bozo bundana ko luka ko chercher. Pour ni po boyebi Yesu te. Soko yambi ye, oyebi penza aya, yo yambi. Soka zala kanani ndeko bouger te. Quelle que soit ma difficulté. Quelle que soit ma situation, quel que soit ma problème. Ezo na bomo ina yo. O tele makaka fiko zali. O ko vanda ka fiko zali. Pe o kondima ke nzambe oyo ndimeli wana. Yesu oyo ndimeli wana a o changer ma situation na yo. A o pe sa solution. Ozo mona. Ya oto mona makambo ebelezo le kala mokili. Makambo ebelezo le kala pa bana nzambe bato souffrir na bondenge belebele pona ni pona ko zanga ko yeba oya zakati na bango zala nani. Oya zakati no nzambe. Ye mo kalobi on a Bible. Moni. Alors, vous êtes de Dieu, parce que celui qui est en vous est plus fort que celui qui est dans le monde. Il faut être fier, celui qui est en moi est Dieu. Alors, on a fier, il est mon Dieu. Alors, on a tamboula par-ci, par-là. Ndeko, yo muto za fait, mais fifem ka ya lukaka. Na ko lukaka no wana o kenesika mobo oziki ndoki ba pesi o kindoki ya kimukolo ka pona ko lukaka no wana zo luka soki lobiko soko eloko nango lukaka so yamba Yesu azakati na yo mais o konyaka ko luka okay kuna mabe o sa kuna mabe mukolo mususu ba ko pesi o kindoki ya kimukolo oziki ndoki likola ko lukaka likola ko kotaka likola ko landaka oziki ndoki ba peso kindoki ko ba peso kindoki po yebite nani oyo ndimela oyebite so azana ni oyebite so asaka ni oyebite so asaka capable ya ko sisa ba problème yo sana lokolo yebite talo zo yenga mukili mobimba ozo yenga lokolo zo yenga Boya ko peso be kindoki ak mukolo oziki ndoki penza Ozomona. Eza pas eza mawa. Soko yebaki Yesu. Moi ça va bien. Yesu bien soko yebaki. Nani oyo sengo mai na bomoy. Soko yo yebaki. Nani oyo ndimela. Ndeko ngako onoko za muto yenga te. Olinga tele okay awa. Lebe kuna. Okay kuna. Osali kuna. Otike awa. Okomo benga na Kishasa. Otike Kishasa. Okomo benga kuna. Osali. Olinga za bongo te. Nous avons muto za stable, ufandi. Moni. Ufandi. Tant Yesu m'a fait à ça qui miracle ya mbisi na lipa. Tant a pesi ba yeko neba kabola mbisi na lipa wana ipa batu. Abaki na bango ba vanda. Moni. Abi na bango ba vanda. Ikula matita mobeso. Ba vandi. Sina bani ko kabola bango mapa. Yo zaka ko vanda te po yebi Yesu te. Donc oyebi Yesu malamu te yango vanda ozamu ta vanda te o fanda likolo matita mobesu te o tambulaka yango moza lipamboli na yo ezate moni tazo délivrance zo ke luka so yo be délivrance ezaka po ezaka na église na bino délivrance ezaka place o sambela wana ozomona mais zo ke luka so ki wapi otiki Angleterre oketi na États-Unis otiki oketi soki wapi wana otiki France oketi soki na Belgique otiki oketi soki kuna soki wapi poka ozo luka délivrance oloko luka Yesu yo zo luka délivrance oloko luka connaître Jésus yo zo luka délivrance Bible dit la délivrance vient de l'Éternel. Nzambe délivrance e uta hapana. Yeye mtakangola abatu. Nzambe mtakangola eza mutu te.
nzambe mutakangolaka azosala nzambe asalaka nde na nzela ya bato ozomona moni omoni ngai ya nalingami koloba so nalobi nalinga koloba makambo oyo nga mona viva moni nga azali na ishasa azosambela na chapelle de la victoire apôtre Bishima c'est mon pasteur ndeko navandaki na kati église wana nazali pene ya kovanda navanda penza nazali mutu naningana te nazali na badifficulté na nga nazali na baproblème na nga mpe me lobi nayesi nzambe lokola nazosala elo awa délivrance na nga eza awa makambo na nga nyonso eza awa lipamboli na nga eza awa na oningana te omoni na oningana te moni alors mokolo moko kani bato balobaka kaka soki mopepe moko bebimi kuna ezosala boye badelivrance ezosalama ebona boye mopepe ningisaka ningisi bato nyonso ngape baye koloba nanga yo mpe fokende obuka yo osala soki nini ngape nabi loyi boya kozoka tokende bandeko loyi bandeko wana baye nazwa tike te ya kokende nazwa tika kokende te naoki mawa ngabi nakete po anini vraiment faki nakende baninga baokende ngabe faki nakende penza nzambe nde nini nga nakete seigneur sunga nga lobi nazwa tike nakende nazwa tike te mais seigneur alobeli nga seigneur oloba na nga ko délivrance eutaka mpa na ye nakomema nzoto na nga nakende nango kuna me ye mutu akangolaka ntango seigneur alobi na nga bongo nabi nzambe merci na okende nga délivrance na nga eza awa ngai lipamboli na nga eza awa ngai nde yesu onga na yambako natalise pa bato natalisa yesu wana pa bato ndeko navandaki keke so adire lipamboli yango ezwaki suka nango ekokisamaki suka nango ekokisamaki moni suka nango esalamaki mpo nayebaki nani oyo nga na ndimela moni okoza oza basituation moko boye omosi omosi aza baproblème aza basituation balingami koyokayoka oleko oyokaka nzambe na basituation oza nango yozoluka koyoka bato ntango ozoyoka bato kende okuna kuna baosala boye tikala nakende okei ntango okebe kuna ozwi mpe loko te ozongi lisusu okisi mosusu keye kuna ozwi mpe loko te ti suka nango olembi otiki osambela olembi ovandi na baproblème na yo te nazo conseil lelo kokende koyoka mate ya pa mutu eza mabe te napekisi yo te eza nango mabe te kokende oyoka po biso toyoka nga mpe nayoka bapaster mosusu natala suti na tv kuna nalanda bapaster ebele nayokaka moni mais soki oza na esika na osambelaka oza na église oyo okendaka oza na paster na yo osambelaka wana aza un bon paster ateyaka bino bien ndeko vanda zala pose nesika wana sala nzambe nesika wana délivrance ozokende koluka ozwango moni okoza délivrance wana puisque nzambe moto akangolaka ozomona nzambe moto akangolaka mais lelo bato balingi kovanda te mpo bayebi te nani oyo bango bandimela ozomona eza lokola histoire aveugle ne jour na texte la vérité nabaki lisolo aveugle ne histoire aveugle wana nalinga kota yango mi mpo namona yango débat moko mpe yaki débat moko mpenza ana mokito oza ya badébat te wana ezalaki le vrai débat soki olingi oleba débat ya solo mpe na ntanga Jean 8 na Jean 9 Jean 8 lisolo ya yesu na bafarisien ya Abraham tanga yango omona le vrai débat tanga Jean 9 omona débat mpenza ya solo oyo ya question réponse mpenza ya bien avec la ntango babikisi ye ayebaki na yesu te ayebaki te mpo azalaki na aveugle ayebaki na ete ayokaka nusu me ayebaki na ete ntango yesu abikisi ye ntango bamemi ye mpe bafarisien mpo babikisa ye mokolo ya saba ezalaki problème moni bamemi ye bandi kotuna ye ozalaki aveugle ndeni omoni bona boye ye mpe bandi koexplike bango sorry aexplike bango motu wana oyo abikisi nga azangi mabele atie la mis vi mabele afrotte la mis nanga après alobi nanga nakende kosokola
na mai tant na sokoli misu na moni après batuni Jean 9:12 alobi et lui demandèrent-ils où est-il alobi na bango je ne fais rien répondit-il moni tango Yesu abiki fie Yesu akenda ye na ye siko batuni siko mutu aza wapi abi na bango na yebi na ngati Vomona. Yesu abiki faki ye, ayebaki ne Yesu te. Nde pesa batu musu lelo pe obiki, mais oyebi na Yesu te. Aussi délivrance, aussi guérison. Si ko loko sengolo sala fo ñu ko yeba Yesu. Luko yeba Yesu ana biki fiyo. Luko yeba Yesu ana kangoli yo. Luko yeba Yesu ana bali fiyo. Luko yeba Yesu ana boti fiyo. Luko yeba Yesu ana na bozino yeba ye. Pourtant ba retourna on ana biki fiyo oloba. Oya biki fiyo sora za kanani. Ozomona. Oloba oya biki fiyo sora za nani. Mais soki oyebi ye to biki kaka. Oyebi ta ba retourna yo. Oya biki fiyo nani. Ana yebi na ngati na ka église passer abonné pour na pe na biki na ngefili. Ozomona. Luko yeba oya biki fiyo aza nani. Avec la yeba gite. A expliquer bango ndenga bikaki. Siko ba tuniye. Aza wapi. Ayebi na bango na yebi na ngati. Ayebi na ete. Comme la supérieur fait obiki na likamoro boy. Siko ta ba tuniyo oya biki fiyo nani. Na yebi na ngati na keneka église wana passer abonné pour na pe na biki na biki kaka. Nzamba asali na biki. Oyebi Yesu te. Moni. Oyebi Yesu te ato biki loko oyebi Yesu te okota lola te. Po Bible bibongo po kota kuna fo ndimela Yesu. Ozi guérison na nzoto mais molimo na yo e biki te. Okota boko Nzambe te. Okota te fo yeba Yesu oyambi ye pe oyeba ye. Moni. Fo yamba yo yeba ye. Aza nani pona yo. Jésus aza nani pona yo. Moni. Aza nani pona yo. Ozomona. N'importe Yesu masia ba yeba ki Yesu aza nani pona bango azaki Nzambe, azaki mokonzi, azaki nkolo, azaki mobikisi, azaki pona bango nyonso, Yesu azaki nyonso pona bango. Ozomona. Yango na Acte 3 dans l'apôtre Pierre a commis le bossa paralytique. Abaki na je n'ai rien. Je n'ai ni or ni argent. Mais fais que je te le donne au nom de Jésus-Christ, lève-toi. Ayebaki wa azakati na Nzambe, azaki Jésus, azaki Nzambe, azaki abiki saka. Yango ayebaki na aveugle wana, lève-toi. Je te donne ce que j'ai. Lève-toi au nom de Jésus. Lève-toi au nom de Jésus et marche. A telemaki pe atambolaki. Apôtre Pierre, na Jean, ceux qui yebaki o azaki kat na bango. Azaki lokwa ba yebaki o azaki kat na bango, azaki Nzambe, azaki capable de couper sa vie. Yango ba baki na paralytique wana. To couper sa o biso to zalango. Et va Yesu, lève-toi et marche. Est-ce que yo yebi o azakati non sera zaranani? O yebi o azakati non sera zakanani? So que o azakati na yo azanzambe, ata ba situation endeni de ko banga te. O banga te, o tungisama te, puisque o yebi o azakati na yo. Asa le tout puissant, asa le Dieu vivant, le Dieu créateur, azakati na yo. O yebiye, le col o yebi aux amuta o banga te, quelle que soit la difficulté, quelle que soit la situation, quelle que soit vie aux vivre, quelle que soit la passe aux mona. Ce qu'on yebi o azakati na yo, ondima ye, o kangama na ye, o yebi misala na ya salaka, o yebi kafala nguya ko changer histoire na yo, ndeko ningana te. O ningana te pe o banga te. O ningana te pe o banga te. O ningana te. Moni. O ningana te pe o banga te. Mona. Po mikolo oyo, nata otokomi, basel na Nzambe, ya solo baye, ya mabepe baye. Moni. O bazote ya Yesu na solo pe baza, o bazote ya Yesu pe, bazote ya Yesu pe baza makambo musu bazosa pe bazali. Siko Yesu oke tombe na mutu oyo, bazote ya Yesu baza makambo pe musu azalaka. Lokolo mesala ko tambula. Ozwa kindoki.
oza kindoki ndeko na ngai biso lika moko mukolo moko nakenda quelque part na prière tokenda mobali nanga tokenda prière mo quelque part toke sambela toke prière neki prière ne ba nyos tokei ta toke kuna yango na moni so ngo kene fika kozaka préféter na kene po eza séminaire na kene po eza convention na kene po bazote à bien te faut tout na molimo santu tout na molimo santu place na kene est-ce que ça bien faut na kene yoka passer na tote so mon ka na kene ka apoka eve église ba ça la convention moi munene tika na kene o yebite eloko ni ezoleka kuna yo yebite moni tokenda na mbali nanga tokei a prier pour na bato prier pour na bato ngape na lekaki a prier pe pour nanga prier pe pour na mobali nanga bondeli ndeko ta nazonga na ndako na lali na butu na vema mweze ya solo moni yango na ba convention mo eza kuna bona boy bonne pe pour la convention on tena me convention za kuna mais là te le bano est-ce que na ke participer na ke loka moté yuana c'est ne loba na suya so na ke participer na convention na nsa pa bano kende c'est mon serviteur a ça musa na kene yokai ozomo mais so okene ka po ka faire convention na kuna pas faire na kuna na onction pas faire na taka tikotak pas faire na busala boy pas faire ça boy on a kende OK nzo no ko za kindoki oyebite na beso histoire est vrai on a vivre moni toquer to prier et ça qui toquer ça batunios pas prier avec qu'on va toquer mais n'importe pourquoi Seigneur alinga la sangelo kwana pourquoi le Congo ka isa mai pona et ça maki pananga ozomo na butu na lali na loti pasteur wana oya za ko sala convention afaki nini wana na loti na tana kati église ango mais na kati ya chambre ndeti bakainga na kati ya chambre bakainga na kati ya chambre mais na kati ya église ba osambela nga fiko na na kati ya église mais bakainga quelque part na kati ya chambre fiko nga bi mais nga na église mais ndeni na koti na kati ya chambre oyo bakayi na porte sika na ndiko beta porte mais naza awa bofongola bobimisanga ngani pe na iko sambela na koti ya ndenge nini bobimisa mais mobile na azakte nazo beta porte nazo tiama ke mais siko na kati église ka baza iko yemba moyeba yo ka mungo na ngezate bazo yemba ngala to ganga bobimisanga naza awa bobimis na beti na comme épuisé na beti nazo beta porte mbala moko ba faire na yo fongo la porte na ndoto na kei kuna na moi na butu na la na loti ndoto ana ba faire na yo fongo la porte tanga fongo le porte na talinga abina ngabima obiki ndeko alobina ngabongo bima obiki yo faut sambela nzambe no na mingi obiki bande kotana bimi oleke na kota pe bato bavande ba osambela na bimi benati na balabala na kei na sutuki boye ndoto ngabi Seigneur ko ndoto ni ndeni amfi mobali na ngabi lamkala mkata ndoto na olota tokine na moi nini na kufasi kunati tala passer na abondele pona bato abondele pona bato nyonso abondele pona biso pe ta ndoto na loti ndeko suki ka wana te ndoto na elanda 2 jours après ko landa na loti siko na loti ye parce que to na otamba to kutane na nzela to kutane eboye ngala tali ngabi parce que ngoyeyo abaluki atali ngape na tali abinanga obiki ya faire faut sambela nzambe no wana o ya biki siyo nene ko comprendre ngabi fai pana chama ko na makuna moni mais c'est église amunene a pas faire à sala pe ma campère moni ozomona convention nyonso teka babi convention mbango parato kende prière nyonso te babi ototala prière kuna 7 jours à 5 40 jours à 5 bona boy mbango kangi bisaka okei te bondela na nzambe tuna na molimo santo soki yemu da pesi no programme wana saint osu tabaki na pesa ngo
Yo pense que tout na Saint-Esprit. Ce qui ont pensé qui passe faire un programme de gêne à 40 jours. Si on ngai pe na lingna gênango. Est-ce que ça yom tolobaki faut na parfait na gênango toté. Ça ne va pas nzama sungi abi. Oui, salango. Kende. OK. Mais que ça la pour ça la ça la pour yo qui communiquer, tu ka pe na ça pour ba pe communiquer. Tout na période commis, il y a des femmes to compte à décembre. Ba tout par contre agité, ba tout ko banga banga, tout gêné, tout ça la boy, tout ça boy. Soko yebi o azakati na yo, okobanga te. Obanga te. Ozomona. Obanga te. Oza muto vandi. Oza balote na tout vent, okovanda. Faut qu'on yeba Yesu. On dit mais là Yesu mais faut yeba ye. Aza capable de changer l'histoire na yo, a capable de faire le makamabolamu. Est-ce que yo yebi Yesu? On dit mais est-ce que yo yebi Yesu ma fille? O yebi Yesu wana. Ce qu'on yebi Yesu ma fille, o tambola malamu hein. O koto sa ye. O kozana fier na ye. Moni. Okozalo lendo na ye po na yebi ya nzambe na mwana nzambe ye sa kati na nga na obangelo côté puis c'est lui qui t'a moi Dieu na memi e kati na nga na sa temple na yebi belo bibongo ya za mutunga na za nsoto asa kati na nga Jean 14:20 alo bibongo nga kati na ye kati na nga alo na obanga po ani sorry. Azakati na yo. Est-ce que oyebi Yesu wana? Oyebi Yesu wana. Oyebi Yesu wana. Lelo bato bazo ngaka ko yoka mateya. Bate esi balia tata na bino, ya koko na bino, ya noko na bino, ya boye. Eza bien balia ezali. Mais ya kote ya mutu, obobanga nzambe, kozonga na Yesu, bona boye. Okoluka ba view ezate. Meta ba view oya mutu azoteya. Ndeko, Yesu akopesa libala. Yesu, mbula oyo kobala, mbula oyo kobota. Oza mutu, oza mukila te, oza boy. Tala ba view, 10,000 view. Mais passer à moko ya, alba kende ko banga nzambe. Tamba na kotosa nzambe, ndeko tika masumu, ndeko tika boye. Ba vie ezata ye pepe to le bamate ya tika biso to amaposa mate ya nzamba ko pambolo nzamba ko sala we nzamba pambola ne sa pambola biso yo ne seigneur ndimango côté ba fils so vivre te au côté na compte bancaire no eza 00 ndima ke nzamba sa pambola yo soko ndimi yango poso confesser ngo 00 na ko bakisa 1 liboso moni e kompe 100,000 e bakisi 1 liboso e kompe 10,000. On est capable de faire il est le créateur. Moni. Il est le tout puissant. On est capable de faire ça. Notre Dieu, il est puissant. Il est le créateur. Yebaye. On dit, mais là, il faut yebaye. Yebaye na bozindo. Yebaye. Kangama na ye. Moni. Relation na za malamu na ye. Azan zambe. A capable de changer histoire na yo. Asalaka nzamba asalaka ndeko tika otambola moni na ebite ndako na kota na ndoto na mona na ndoto enga ozani pona nga me na bimaki na cheki makelele ayeko bimisanga ndeko keba na bitambola o bozo tambola wana okozwa kindoki akimkolo Mukonfunde moi ebifinga. Omoni ha, elle va prier mususu au Hollanda, likambo ka tu ezate. Moni. Parce que na prier boye, parce que sauter à parler comme ma femme de nuit, ma mari de nuit. Nga l'autre na femme de nuit. Na nga na mari de nuit. Moni. Pourtant maté ezobima na yoki. Na zo zape mayele. Na fi mayele parce que des filles femmes de nuit mari de nuit mukolomoko so il commence na roté à boy to mutu mwa za situation ayo kolobela ngo na koloba ne boy siko yo ba no sa prière ko sa prière na zo benga na moni mari de nuit yo sa mari de nuit po benga ngo ndeko na sa na partage wana abinga na lota mari de nuit te na za na pe na bandoto angote
Mais na la prière moka ne ka prière ka YouTube et ba Facebook. Moni. Ma prière wana. Moni. Ala ni prière. Ala na butu boy aloti mari de nuit. Mari de nuit aloti susu. Eza doki alabila la mwina tongo pefie kanda mo osaranate. Muta bonde laki alandaki prière wana. Mais ala na butu aloti mari de nuit. Mais pourtant be alota angote. Et ça biloko muso so so fungola la porte na likamo bo ezate na vie na yo. O fongoli porte. Tout ça m'a yé le ko. Yesu sa kate na sa nzambe, il est Dieu. Moni. Asa nzambe. Ozomona. Asa nzambe. Moni. Ngala umela ka ko sala nzambe na église na vanda kiwana. Na vanda kiwana. Na zo beir o nzamba zo loba pa musali na ye. Na zo sala nzambe na vanda kiwana. Moni. Nesuka nango na pambwa maki. Moni. Nzamba pambola kinga. Voyage nange umela ki. Pona la mobile nanga ana mboka na za. Mais na lemba ki te na ko prier. Na ko prier. Babi nana ke luka ko arrachon ke pas na baki te nzamba penga tikete. Na kete. Mais na vanda ki ka wana na zo sambe na zo sala nzambe. Mukolo moko mo sala na nzamba da ki toucher. Aloba ki maloba pona nga. Alexinga bosse église. Aibota la sœur Mimi. Et longyo bo mona ngo umeli pe anosa la nzambe. Ava mobile ne fa kende. Abi ndenge na obonde la pona elelo. Na pe feka 1 mois. Na fi nzambe ka 1 mois. Et longyo faut to mona ngo su awate. Ndeko, on est comment qui fiko autant. Oh nzamba bi bon et koki. Et puis mon sa nzamba lobi, mutu nyonso o ya telemela ye. Tika. Tika ye. Fakindi. Abonde ponanga ndeko makamnanga lokolo komaki tango ko tango tango koki nzamba fifite la motema mosali na ye tango ki bonde la pona mwana nga moni ndeko makamnanga fali ovomona ngana kena sabena na vitike na fibango te na voyager dimanche teko na kenda dans vie femelle babi na te oké ka lelo moni le aucun cas te aucun cas d'image au changer te aucun cas d'image te ngabité le bona te aucun cas d'image moni aucun cas d'image mona na voix qui peut naïe si quand on a yé pas mobile nanga si mobile na pesa d'ailleurs ko sambela et na koko moi mundele kuko na linga mobile nanga mingi azo sambela kuko na kufla mobile na âge à 36 ans abala suta bota pété kokwana mundele wana tanga bali mobali na kufi baboti na ote mobali na kufi atika la bongo tia ko kisa ba 80 ta botate abala pe mobali musute azalika ko sala nzambe kokana ko talanga alobi nanga na fa ko bondela pona yo na disaki nzambe to koma na décembre te moi fi a frère nanga ya kokwana fa ko bondela kuna koto passer nanga pe saint esprit fifite ye bonde la pona mwana nga tango ekoki fakende ndeko na gena ko luka voyage ngona mangenge lingeta na gena ko luka ngona mangenge lingete na gena ko luka ngona ba jeune ba 40 jours te na gena ko luka ngona soki pas habité kan église nanga na o servir nzambe o na yeba ki luka na yeba ki ye na vandi pe na to saila ye na vandi pe na zo sala nzambe wana moni e ngana ye na ya le 29 novembre na tima kona na poto moni na ya le 29 novembre ko ndeti le 29 novembre na zo teya na tima kona na poto moni ndaba salaka yo zala fidèle yo yeba na bozindo o yamba yeba yo obéir ye tambo ndenge lingo tambola to sama loba na ye kangama na ye nzamba ko pambola yo quelle que soit la situation les autres miso nzamba ko salo bolamu au ti côté moni tika ko tambola moni
Musero balanga, oh, nakina ba problème moi été, fiko bala fenga prophète mon na Kinshasa, na komi ko benga prophète ango, komi ko prier pour nanga, fiko e komi kaka, frère, tota na veiller, faut-il na mbongo pona suka to prier pona likambu na yo, au moins na $100 na tindi. Oh frère, tota na prière, faut-il na $100 pour to komata na mangenge ngeto ko bonza pona fije na yo, afi de cela tindi, jour ça benga, albe benga, oh frère to to église, faut to tabatol, fiko pona fije ne to bonde la faire to bonde la pona yo. Faut-il $500? Bon, aboye, faire à mon tout. À mon c'est trop. Ayo, yebisanga. Nga yifiko nga faire ni continuer. Pozo luka délivrance. Ozo luka ni libala. Basomba angote. Et va bénédiction. Basomba libala te. Ozo luka ni kobota. Basomba angote. Et va li pamboli. Bible bina kate Israël isteri la rosala te. Moni. Nga la bonne la pona frère moko. Avec ami mobile na moi ça va na ishasa avec le retour moi ça na yanga bia to abonde la pour nga ba no bonde la pour la moi ça na ya na fi nzambe o sa nga grâce ya koya na poto grâce on sala kinga sala moi ça na grâce wana donc moi ça ya mukolonga na yaka aya poto le 29 de novembre atima ko na poto moni ozo mona nzamba sala ka yo kuluka si siko bako ozo pesa olembi likama ope o pesa la kambongo ozo pesa olisete siko olembi okomo loba o na pesa ki kutu 500 na pesa ki boye bona boye o na ipo abonde la nga na bota raté abina nga ipo abonde la nga na pesa 1000 livres 1000 livres la fa na bible sika ni mutu ava bota apesa nzambe mbo Maria azwaki grâce ya obota Yesu. Maman Anne, maman Samuel, Anne, abondela nzambe, ye moko, prophète, le sacrificateur, Elie avanda yowana. Ayeba ekutu sujet azaki na ngote. Ayeba ekutu sujet na ete kayo obota pona likama stérilité. Moni. Ozomona. Mais pona nini yo, ozotungisama. Fana mutapesa kandeko. Na yeko ebiso na pokwa oyo, yeba Yesu. Yeba Yesu, ondimela yeba ye. Yesu wana apesa nyonso. Apesa libala, bikisaka, kangolaka, apesa vie, apesa guérison, apesa nyonso. Jésus donne tout. Apesa nyonso po nyonso ve ye. Nyonso ve ye, nyonso pesa mina ye. Lokola nyonso ve ye, pe pesa mina ye. Alors yeba ke oyo zo lukana soko ndime ondi lokolo ndimela okangama na ye, a opesa ngo. Vande fiko zali. Tika kozala muto otali kuna, muke otali kuna. Kuna balobi nini? Kuna babengi nani? Kuna basali nini? Kuna basali nini? Anake na kuna. Na tiki na anake kuna. Si nazolo ba okozwa kindoki ya kimukolo. Zomona. Po bandoki ba passer bandoki ba komi ebele. Fo bondela nzambe pete. Bondela tango kenda. Ba komi ebele, ba sopela matea bien. Quand on fait mon ça saute à vibrer. Oh Jesus. Oh mona ke open na Yesu te. Yesu te. Na osi faire témoignage on a ko loba ko po bala nzambe bozi ko vande fika morote. Moni. Et là la maman passé à mon olinge na linga tellement trop. Alors au thé, au senti penda. Quelle onction, quelle puissance, Jesus, ça fait un bon moyen. Moi, en tout cas, ma passion, on est dans ma salle, on a fait pelaner ma casse. Na fait pelaner, en tout cas, on fait pelaner. Neko. Kolanda te, oh, afu ganga, afu sansu gidi, on se sera sali, te, tout na nzambe. Ma bepoto tout na nzambe te, toke na rakaka. Tozo kende kaka tango ke okomi kuno omoni nakende pa nini o regretter tuna nzambe ndeko na yeko bano lelo ya faut tuna nzambe puisque Yesu fa kati na yo yeba Yesu wana fa kati no capable de changer histoire na yo sans que l'un sou mutai ba sujet na ozana ngo ozomona na linga ma passer na tellement trop ate ya bien ate ya kato adote ba mama ozo sentir mungongo na ozo sentir ndeko muko nzamba lakisa ingaye nzamba bizana lakisa yo mutu oyo zo linga na ndenga zo te na lakisa ye na ba tenge ba dioso ba bandoki ato nzamba lakisa ka bandoki te po molimo sa za kati na nga tu na nzambe na kenda bon bikendela te alakisa ma pasteur wana ta nzamba lakisa
na la mwina to na finza bete wana zaka ndoto na lo babe abongo ngabite nza me fene wana zaka ndoto te bon essayer te yi wana za yete zaka ndoto eta mfuza makanisi nanga bando déranger nga fene est-ce que c'est solo nza me pene c'est solo nza me vraiment il va bongo te fene ikoza bongo te ndeko na fenga nza me fine ndeje do afenga ki na fenga nzambe na oke pesa mama passer na oteya akoya oteya ba mama soki na reno ba mama wana na binzambe soki pende ya solo oyo laki finga eza ye eza bongo nzambe amata te ba vibration na sala ona so azoteya na mungongo nezo eza elanfe wana soki pende la ye ye ko yo kati na ye yenda yo kati no lo bakande ngwana nzambe a vibrer aningana nega ningana aningisa ka ba nega ningisa batu on sera bene quitter sala ndeko na bondela ibongo neje da bonda nzambe na mona soki bene za ye ndeko nzambe ninga to tuna e pa lo bana biso na kenda nini wana ma pa faire wana akoka o vibrer te ngana vanda na o prier en langue na fi nzambe soki penda o ya nega sala wana azaka pena ya yo ya solo o la kifinga soki za ngo yete azaka yo ya solo na mona ngo lelo so pe azaka ya yo ya solo te na mona ngo lelo na no prier lan la famille robo shakata la mandala baba yindala ko riba shendele baba azote ngara aye bani ma pa faire aye bani kuteya raba shakata la mandala ko riba yanda shakata la baba yendele baba shondolo baba yeke mandala ko riba yakaba shandala baba yanda la baba na bona o déranger ba voisin ba to la pe na to prier en langue na ningi sa munoko nanga roba shakata la mandala baba na o prier bongo ndeko ma pa faire wana ndeti ba verset biblique ebungi na mututi akokaka te akoki komata te na ça c'est histoire vraie mais na kotanga no kombone te akoki komata te ndenge ba ko mata na onction na akoki te ndenge ko tata baba basi baba mama maboko ba so kweya mukolonga koka ite akomika bon fikoyo na fa pena préfet oyo kote ya biso za préfet poani te biso koza boza uti na ndao ne kote ya so za préfet oyeba ki kote ya ba mama ba ye ba bengisa ki oyo kote bon siko za préfet poani pour la fois qu'elle est faite mort mariage moni maté yango na partager ka mukie mbala fima nde to kokota na bozindo vraiment bona bo na vanda ka nie na okimawa ngala nzambe de filtrer ba belle Seigneur Jésus na okimawa na bimaki na daki vraiment na mawa. Et puis tu restes au couteau na tout mama mimi boni ma pasteur mukolango ayam to pesa limbo tete abima akenda prière filate akenda pa no ki mawa akokate abonde la pété atiki modérateur atika modératrice atika au prier atiki makampa mama pa faire église wana botika ko continuer na kepo na obi na oki fête ya mariage o babenga ko ya côté au fait priorité dans la fête à mariage, yo peut-être m'doza par marraine, yo peut-être m'do côté à mariage, au cas faire invitation. Ozomona makamba nzambe ta to marcher sur l'esprit quoi. Hein? Yesu va ko ndimela Yesu ko, yeba Yesu wana. Asa kati na yo, molu nzambe za kati na yo marcher sur l'esprit, au côté na libuluté. Au côté na faire ya passer à misala molilité. So ko côté nzambe obimiso. Zama obimisa yo. Yeba Yesu. Femme samaritaine a yeba Yesu te. Mais tanga yeko yeba Yesu akena obenga batu bwana moni mefi. Avec na bikaki ayeba ki nete na nga bikisi so azanani. Azab na yebi na ngati. Apôtre Pierre ayeba ki baza kati na ye. Ayeba ki azana nguya. Tanga lobi na kombo na Yesu. Oya za kati na ye ayeba ki ko abi yango na to pesa yo na komo na Yesu Christ telema paralytique a telemaki soko yebe azakati na ndeko okotemisa be ba paralytique okotemisa ba situation so za ko buka na vie na yo otelemisa ngo soko yebi Yesu okeluka musika te okotemisa ba situation so za ko buka na okotelemisa ngo na kombo na Yesu
basi tuzo yako buka na famille na yo basi tuzo yako buka na libota na yo basi tuzo yako buka na ndaku na yo basi tuzo se komi paralysé na vie ya bana to ya mobali na yo oko teli misero ko za vie na kombo na espasa puisque Yesu aza kati na yo oyebi misano oyebi so aza nani oyebi soko oyebi ye oko teli misano basi tuzo oyebi akokufa oyebi akolala oko teli misango na kombo na espasa ya telema zo vie moni Poye ça fait kati na yo. Ndeko. Maman pas faire na. Afila ki ayo kana sute. Afila. Et puis là na zongi na ndaku na oki mawa na zonga na ndaku na mawa. Seigneur ayo koloba nanga. Alobi a pesina histoire ya livrer na blé. Ba kola ensemble. Ngamona olongola. Kola suka ngamona olongola mabena malamu. Poso na longole sikoyo na opikola ye. Na opikola na ya malamu moni so na longoli efiko na opikola na oya malamu eza pembeni wana ozomona so na zaki forte te na foi na zaki makasi te na oba ipe mta ote ya boye makambo eza ndeni na koloba papa bato pe na tiki nanga moni mais natali nga abi nzambe ezwa lokumu olakisinga nga na lendi na lenda na za bébé spirituel te moni ozomona bave belé alors lokwa bave belé faut tout na molimo santo faut yeba Yesu aza kati no musana na ini na sala kanini kati na yo aza nani aza nzambe Yesu aza kati no aza nzambe pe aza na nyonso Bible bi na Colossiens ye aza mokeli ya nyonso moni nyonso ekelama na ye Colossiens 1 nyonso ekelama na ye moni nyonso ekelama na ye Bible bi na so na Colossiens 1 babi nyonso ekelama na ye mokeli ya nyonso ozomona tout est créé par lui et pour lui nyonso ekelama na ye pe po na ye ozomona Bible bi ndengwana nyonso ekelama na ye pe po na ye Colossiens 1:17 balobi ndengwana nyonso ekelama na ye pe po na ye aza kati na yo nyonso eza ya ye libala bana nini nyonso ye mtapiaka yeba ye ondimela ye yeba ye kangama na ye molimo santo asunga yo nzamba pambola yo yango kana yebiso ndeko avokende tuna molimo santo fionto ko zakindo kya kimukolo nzamba pambola bino oyo yokinga soko cher ango na bike bato balinga mateya nzamba ko peso libala oza mutu oza mukila te toza mitu toza mitu toza mikila pete ndimango yo moko nano kena zala mutu na mukila te ko zate muta prononcer la yo muta ba no za mutu oza mukila te ngamona yebi Bible bi na ngabo na za mutu na mukila te na ndimango moni ozomona quand était muta ba na yo tout en forgé contre ta fera ni les sans effet yeba ngo déjà que Bible bi na tout en forgé contre moi fera ni les sans effet na la te muta prononcer la nga moni yombo fo yeba ngo nano c'est ça ko yeba loba na nzambe ko yeba Yesu aza nani ko yeba loba na ye yeba loba na ye ndima ya vakati na yo ndima ye ndima pe tambola na ye pe molimo na nzambe vakati na yo ko sunga yo nzamba pambola yo ndeko soko cher maté o cher pe batu musu ba yeba ke na lobi ba yeba Yesu to yeba Yesu na bozindo sinote oza kindoki ya kimukolo po ba ndoki ba combien belé o ba toti ya sa malamu comme ça, nous partageons la sorcellerie dans l'église. Pour nous, nous la hinga. Nous avons mis balé. Sorcellerie dans l'église, la sorcellerie dans le quartier. Nous avons mis la bureau. Nous avons bonde la Seigneur, nous avons bonde la Seigneur a fait un sujet de prière. Nous avons prié pour la sorcellerie dans l'église, nous avons prié pour la sorcellerie dans le quartier. Et ça, biloko ezo tungi sabo mo ya bato. Au côté de l'église, mo boye baté. Na kati l'église na ki ndokeza. Bano kota makami marchand ozara no bien bano kota makami mobulu ozara na quartier moko bien na quartier ntango kota na quartier na nyonso par terre oyebi ba misala ezo régner wana c'est na loba nanga sorcellerie na église pe sorcellerie na quartier bilo ba fige mi bale wana c'est na atal fa ngango mais ngote na ko partager na pourquoi lelo le na ko loba yeba nzambe connaître Dieu yeba nzambe yeba Yesu mafia oyo yamba wana est-ce que yebiye soko yebiye nzamba za lokumu kangama na ekaka awosala lo miracle soko yamba o yebiye te luko yebaye
Sopo ndimana o Yesu te ayalo kwa mokosi mobikisi na yo benga ye na bomoi na yo aya akota na motema na yo. Apocalypse 3:20 lobi na biso atemine kuki azobeta oya koyoka kofungula ya kokota kati na ye moni benga ye aya akota na bomoi na yo po okoma mwana nzambe moni po okoma mwana nzambe vraiment nzambe apambola yo apambola bino to ikutani mbala fima na ngolu na nzambe o nzambe akotia kati na ngai na partager to kopartager ngana lobi tanso banga aya lobi to yeba bato yeba penga bondela pe ponanga na ko témoigner lo témoignage moko mbala fima ya ndeko mwake na obondela pa yebanga eloko nzambe alakisaki muta tinda kiye kolanda faire wana te ndenga lobaka ndenga te yaka keno bonde ba tadam na ye akenda ko sala ngo na ko lopele eloko ni na monaki fo ko tuna ndeko omoni muta oteya na Facebook bondela banzambe ayo koteya biso tozo yoka mais nalingi na ndie bape est-ce que yo ndenga yo oteya wana moni nzambe apambola biso vraiment bolekisa butu malamu journée malamu esika oyo eza nano journée butu malamu esika eza butu nzambe apambola bino kimia na nzambe ezala na bino ezala na mabota na bino tozala mayele toyeba yesu tondimelanga toyeba ye aza nani mpona nini mpo tobatelama na mabe nzambe vraiment apambola bino tomonani mbala nsima shalom shalom.